Kanta ya lala zemi ya bilamba azawa aye kolela vie na ye vraiment tokotika yo te, faut opesa mwa message. Bon, message ezali kaka oyo akufi, donc aza mpena vie nanga mabele quoi. Ovie mpena ayebi bomwana kanta ya lala lota na okola donc vie kuta memango ngai déjà vie gama wazizo ozompa vie amema ngai, donc yango nakoleka te jamais naya awa mpona korendre ye badernière demeure na ye quoi. Donc nde naye boye mpena, donc naye mpo eza famille, donc vie Charlie, bamoro, bamejo, tout, donc bafamille mpena quoi. Donc vie wazizo mpena, donc famille, donc famille mpena motema wana biso bakantala toye toyelela ye quoi. Donc toyetika ye na libulu ya Donc oyo olele mpe kaka na bayama moto. Toujours, toujours, toujours. Oyo eza pièce ya likolo oyo ekangi mboka, bayama moto eza pièce ekangi mboka. Donc ya kolobela yango te, mais oyo eza pièce ekangi mboka, pièce ekangi masolo yango. Oyo namoni baoya te. Baya nini? Bakimaki ti ozomona bakimi, baya te, makeyele ebele, mais baye te. Ozocomprendre, banga batrike match, otrike match na pièce oyo, bayuma, ozocomprendre, baa bayuma, bovanda.